suka likolo système ya Katanga. Yo lia yango, yo lia olia yango. Udps viva. Yango moni même na Congo. Chakula Là, yo exagéré par rapport à temps. Je reviens. Si nous voulons nous passe à la télévision avec M. Francis Kalombo. Francis Kalombo nous apprend que Moïse aza père, aza étranger, maman aza congolaise, ça c'est encore bizarre. Puisque lorsque Katebe Katoto parle que maman ya Moïse c'était une bonne chez elle, chez lui plutôt, et cette femme était une Zambienne, et que moto azali domestique ya Moïse vient dire que maman Moïse azali congolaise, Francis Kalombo c'est encore ça ce qu'on appelle l'idiotie. Et nous comprenons pourquoi Francis Kalombo défend Moïse Katumbi, parce que Francis Kalombo aussi est un demi-Dakar. Son papa c'est un Rwandais, sa maman azali congolaise. Papa ya Francis Kalombo azalaka Rwandais. Na apprendre yo te kende ko verifier. Parce que okoyeba pe mwana Kabila baka mwana likoso azala mwana nani? Mwana Kabila mobali wana azala likoso azala mwana nani? Junior azala mwana Eric Lenge te, mwana Francis Kalombo. Bana meme likosi, meme mbunzu. Udps viva. Cher combattant, il y a biloko mosusu ya lokola blague. Omoni lokola ba conneries, lokola ba nini. Botuna, bolukaka boyeba. Bongo Kabila sentaka de mwa mwana ya nani mpo nani? Bakole. Engrosse mwana ya Kamitatu, engrosse mwana Didas Pembe. Engrossa mwana Kamitatu, Kamitatu oyebi bango Olivier. Yo osala parti arc ndenge nini? Ozwaka mbongo wapi? Asolaki membre ya MLC. Mbongo ya, ya, ya arc euta wapi? Ntango batie mwana ye mokumba, Kabila afuta ye, afuta ye. Parti ya arc bacrea yango sur avenue Shaba na coin ya Lopori. Il est passé viva. Parti ya ya drapeau ya orange. Chers combattants, biloko mosusu kobeta awa mosusu bakokima mboka oyo. Parce qu'il arrive maintenant. Ekomi près sikoyo ke ekomi fimbo ya fimbo. Moto ayoka nsima awa aza te. Pourquoi? Basakana na mboko na biso mingi. Udps viva. Et na cité mpona koya makambo ya Matata Mponyo, cher combattant, il y a des propos, il y a des mots. Ntango justice azoloba, boyebaka, babi baleve ba lever mesure ya résidence surveillée. Balobi te que ba acquitter. C'est encore deux, c'est deux choses différentes. Lever et acquitter, c'est différent. Batiki azala libre ya koyaka ko répondre à la justice po azonga. Mais eza pe piège. Parce que Willy Bakonga topesaka pe ouverture. Omonaka mbala moko asemaki ase déguisé Brazzaville. Tokanga ye na aéroport. Or que Willy Bakonga depuis asala ba manœuvre ye awa, service ya renseignement bazomona. Tango asali bazotala. Tango akatisi baomona. Parce qu'il y a une chose que Willy Bakonga ne pouvait pas nier parce qu'il y avait pièce contre pièce les images. Na tango ase déguisé en femme avec kabelo ya liquide, na tango akomi na Bolivie akomi na Amérique avec culotte ya jean na, na, na polo, na tango akoti na kati ya avion, Tango baye kobenga ye parce que c'est une histoire qu'on doit corriger aussi devant l'opinion. Willy Bakonga babenga na kombo babenga Willy monsieur Willy Bakonga kamwa parce que apesaka kombo ya lokuta babenga na avion Willy Bakonga nde basengaki atelema akita na avion azonga parce que fallait ya bato udps viva. Mais likambo ya arrestation, les 2 millions qu'on nous avait dit, qu'on nous avait dit que 2 millions détournés, c'était pas 2 millions. C'était au-delà ya 2 millions. Ndeko, ba miyibi bayebi osala musala. Lorsque afungoli valise, omoni na valise il y a ba poche mosusu ya na sima. C'est là où on colle l'argent, ba banda ba mbongo. Bakofunga bilamba bokole na mopanzi boya poche valise yango ezala peut-être yango mpe eza ba 40 dollars. Ya na tirette moko boye. Ba donc Willy Bakonga avait dans la mallette, dans le sac, l'argent. Mais na, na justice, on présente ntombo moko bango babi ke koleka te, elekaki ndenge nini, mais l'argent était là. Plus de 2 millions. Nous avons des images. Soki bolingi ba pièces, toleli na bino ba pièces parce que ezalaka ba tobeta tobeta nango ba discussion te. UDPS viva. Du moins, nous sommes prêts à vous amener des pièces soki kaka bako permettre mpe biso, soki mpe bako autoriser biso. Parce que lorsque nous venons aussi, toyaka mpe awa, nous sommes aussi surveillés. Je vous informe une chose, j'aimerais m'atteler ici pour dire, tant tozoya combattant, combattante, congolais, oyaka noa kokritisa président Félix te bakokanga yo. Na bandeli yango bien. Koyaka loko kotia président Félix ate bakanga yo. Partout où il y a manifestation, il y a attroupement, les agents aussi sont là. Parce que le président a le service de renseignement entre ses mains. Ayebi, lorsque mes excuses, honorable, excellence plutôt, mes excuses. Je vais seulement ba ba balancer une chose par rapport à votre nom, je ne cite pas vos noms, je dis seulement par rapport à l'abréviation VPM. Lorsque VPM, comprenez ce que je dis, comprenez mon allocution. Lorsque VPM dit ceci, là où il y a les attroupements, là où il y a les réunions, nos agents sont là. Ils scrutent ceux qui parlent bien, ceux qui parlent mauvais à l'endroit du chef de l'État. Et ils laissent bato basala ba publi na bango baleka. Mais ntango oyaka liboso ya vieux na régie, ntango abi vieux, comprenez quand on dit vieux, c'est l'aigle. Le premier, ntango oyaka liboso na ye, biloko mosusu asekaka. Mona ah, oh, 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 ah, jusqu'à aujourd'hui, lui continue toujours. Ah. Comprenez quand l'aigle eza mona biloko wana, oyebi motema na eza ndenge nini. L'aigle azala toujours souriant, mais l'aigle azala ba méchant. Parce qu'aloba boye, celui qui a tué son papa, tous ceux qui sont dans la liste ya bato batua papa ne bakotikala kolimbisama ata soki moke te. Il a pas viva. Il a dit ça. J'ai dit au nom de mon président, parce que c'est mon président, c'est mon frangin, c'est mon frère. Mais du moins, na biso ba combattant tant tozoya, donnons la vraie, la pure information pour que bato bakokenda bakenda yango. Vous avez suivi à l'époque du MPR, M, PPRD, il y avait trop de mensonges, trop de mensonges pour en favoriser moto na bango. Mais nous, on doit à la vérité. Parce que Fatshi aime la vérité et rien que la vérité. Je vais chuter ici pour dire merci à vous tous. Merci à tous que vous, vous nous avez entendus. Je vous amènerai des pièces, les lango, les lango, les flash disque. Tu vas avoir la ligne, bien. Merci beaucoup. Tokobanga, tokobangisa. Cher combattant, nakoyebisa biso oza menace makasi na bato ensemble ya Moise Katumbi, mais nakosadresse na CG Kabuya parce que alobaka ke baza balie na biso. Bato wana bakomi kolanda biso na bandako na biso. Eloko moko tozoyebisa bango ke biso tokotika te ata mokolo moko te, parce que eloko oyo bazoluka wana bakokoka yango te. Biso tobengana Mobutu, tobengana Kabila macho UDPS viva. Eza na bakoleke mosusu oyo baparlementaire debout bauti kolanda bango ntina bandako, c'est-à-dire nazoyebisa bino ke lokola chaque nani chaque ndala alobi ke ye apesi deja ordre ke bapoursuivre baparlementaire, mais biso tokobanga te, tozozela ye, c'est-à-dire tokorepondre ane UDPS viva viva. Cher combattant, président Fatshi bauti kopesa ye médaille lobi na Guinée. Président ya Guinée alobi du jamais vu ya komona un président Félix Antoine Tshisekedi par rapport ya médaille bapesi ye, par rapport ya diplomatie na ye na kati ya Guinée. Lobi alobi ke nayebi papa na yo, mais ndenge ozotravaille, ozotravaille na idéologie ya papa na nde omoni lobi bapesi ye médaille na kati ya Guinée. UDPS viva viva. Cher combattant, le patriarche Baba Kingo Kumanza asangisi bandeko na biso ya Lubumbashi, alobi Fatshi Beton aza na 10 mandat na ye ya si ya si. Soki omoni ke 10 ans na ye, soki omoni ke ezosimba te, tokopesa ye visa na kati ya Zambie. Yebe UDPS viva. Cher combattant, nazoyebisa bino ke lelo si instruction ya ministre ya défense, inspecteur ya armée Amisu Kumba inde inde tongo fort inde inde na este balobi audit ezobanda na kati ya armée. Mpona nini? Mpona détournement ya basalaire ya bamilitaire ezobanda lelo, parce que aza awa te, aza déjà na niveau ya este na biso. Bakei kosala audit mokamatane nde place wana bazokangela chef d'état major. Ayebisaki président Félix au moins 21 000 hommes. Mais ntango bakei na terrain eza 21 te 6 000. Place wana nde bakonyatana bien bien. Udps viva! Viva! Herman Cohen aza sous-secrétaire d'État américain. Alobi na Congo élection ekozala te. Pourquoi? Avant élection d'abord recensement. Udps viva! Viva! Papa, soki tokei élection sans recensement, c'est autre trahison. Udps viva! Viva! Il fallait toyeba bacongolais. Papa, nazoyebisa bino ke loi oyo ya Noël Tshiani, bato ya ensemble ya Katumbi baleli yango. En désordre. Udps viva! Viva! Ministre ya transport Moïse atindi directeur de cabinet, imposé directeur de cabinet. Directeur de cabinet wana aza rwandais. Nde omoni Chérubin Okende alobi ngai nakondima te oyo impose ngai directeur de cabinet na cabinet na ngai, parce que motu wana aza roi, aza rwandais. Alobi s'il s'agit ya ke nalongwa na kati ensemble, nakokita ensemble, makambo ya ke na démissionne na poste ya ministre ya transport, nakodémissionne te. Udps viva! Koma ye azo imposer mutu ke akotia ye rwandais. Udps viva! Kotala mutu oyo koma aza mutu ensemble, mais ozo imposer un rwandais directeur de cabinet. Ayebi te oyo ekosalama te, ngai naza rwandais mpo otyela ngai rwandais awa te. Udps viva! Mwana nini Moïse aza na poste atiela rwandais mpona koinfiltre ye na kati ya cabinet na ye mpo azwa barapport atinda na Moïse Katumbi. Udps viva! Cher combattant, nazoyebisa bino ke FARDC na biso bakei kodécouvrir place oyo ya fabrication ya babombe artisanale. Bakei kodécouvrir yango, mais bakuti bacongolais na baukandais basangani bazosala biloko wana. Nde omoni FARDC bomanaso beta bango kopona FARDC na biso. Lobi na kati ya Beni, na niveau armée oukandais awuti koboma 6 militaire Codeco, parce que bango mpe batie frontière, batie ceinture na frontière na bango. Balobi ke selon baaccord oyo chef de l'état bauti kosigne na président ya Burundi, sikoyo moyen opasse na frontière na bango eza te, parce que baCodeco ntango bakei mpo bakota na Uganda, bomoso bakei kota na lumu azalaka na bon marché ou bien na Kingabwa ou bien na Mwanda yebe. Udps viva! Udps viva! Viva! Cher combattant, nazoyebisa bino ke mokonzi ya mboka ntango akei na Kana, Patience Saib awuti alandaki chef de l'état. Ntango akomi, président Félix bainforme ke aza déjà suspendu na fonction na ye. Awa tozoloba bawuti korevoke ye, bazongisanga. Koma yo oza basuspendre ye na fonction, mais olandi lisusu chef de l'état kuna e bazongisi ye. Cher combattant, José Maki Makila mawa libomona. Awa tozoloba José Makila wuta mokolo ya vendredi, mosala esilaka te, sengi esi na kabe lemondo oyo ya UNC libanda, parce que chef de l'état alobaki ke baDG nyonso badetourne mbongo ya peuple congolais, nalingi koyoka bango te. Nde omoni José Makila libomo wana ekokita na makala ndo. Udps viva! José Makila ma ezoyebisa bino ke José Makila mokamata en désordre. Cher combattant, yeba ke selon rapport ya conseil de ministre, balobi mpona kobongisa bastade, stade Martyr na bastade mosusu ya Congo central, bapesi déjà autorisation ke il fallait au moins 8 millions mpona kobongisa bastade wana. Cher combattant, bainvité déjà, bainvité banani, banani, baingénieur oyo ya réel baza déjà awa. Baye mpona kobongisa ba stade martyr, il fallait bobongisa parce que septembre awa équipe nationale ya biso ekobeta awa na septembre. Nde omoni déjà ba ingénieur ya Real baza déjà awa. Cher combattant, c'est la toute première fois oyo tozo bénéficier na satellite ya biso beta maboko mpona Fatshi Beton. Parce que bauti kosala déjà essai, basali déjà essai ya satellite wana au moins 5 km, basali yango déjà. Bientôt RDC satellite ya yo mo beta maboko mpona Fatshi Beton. Est ce que makambo mabe kabila akokosala yango oyo Fatshi azosala te? UDPS viva! Viva! Cher combattant, lukaka congélateur na yo. UDPS viva! Lukaka congélateur na yo, parce que awa nazoyebisa bino ke bokoya bokolemba na papa. Baopérateur okoyinda balobi te, biso tokokitisa biloko te. Mundele azoloba, libanda azoloba, ngai nakokitisa te, ngai nakokitisa te, yo kokitisa te, moko na bino. UDPS viva! Mais ntango bayaki, maire de la ville oyo ya Congo central na Kinshasa oyo aye kobimisa verité nyonso, ministre ya économie abengi, alobi yaka. Ntango aye, atuni ye ke bato bafutaka boni, ndenge nini bafutaka. Alobi ke na tolo moko ome 1000 francs congolais oyo bazofuta. Kotala motema mabe ya kindoki nde ozomona awa. Tozoloba, cher combattant, déjà bandimi parce que bayebisi bango ke bamapopo ya soso wana na bamikongo ya soso wana bokoteka lisusu awa te, bokoteka na li bokoteka na liba. Papa, biloko tokoteka yango wapi? Nde omoni balobi te, fallait tokisa biloko. Semaine oyo loyo okoka congélateur, masolo ezovanda kaka, okodéjeuner na soso mpo na Fatshi ba. Odéjeuner na soso. Maboko makasi mpona koencourager. UDPS viva! Viva! UDPS viva! Viva! UDPS viva! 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 Félix chef de l'État. Beton eke mokolo tonga. Tolibeteli na maboko makasi. Chers combattants, bonjour à tout le monde. Ok, merci beaucoup. Ndenge tomonani na ntongo ya lelo, Nzambe apesi biso makasi. Omoni nazotambola, lobi tokoyamba bamembre ya cabinet ya Augustin Kabuya awa, tokoyamba bango, tokoyamba lobi, akoya koyoka biso mpe tokosolola na ye en privé soki esili, parce que état généraux ya CG alobi azosala yango, akobanda tournée na ye peut-être semaine prochaine, akobandela yango na parlement debout, état de droit, union sacrée. Wana eza hiérarchie ya parti, donc faut to se préparer ndenge akoyamba ye, toyoka ye, oyo ye mpe akoyebisa bi biso, mpe tokozala na baquestion ya kopose CG. En même temps, il est autorité établie na kati ya part. Alors un point très, tokoyoka ye, biso mpe tokozala na baquestion tokopose ye. Cher combattant, soki ozwa agir na likambo, yebaka ke oyo ozoloba, mutu akotomboka, soit okotombokisa bato. Ntango tobandaka plénière na ntongo, moto afungola plénière lola mais soki bisi yo kende, tobanda kosolola ya eu des choses. Soki naye, bato bakobenga nga privé, bapesa nga bainformation mosusu, kote awutaki, kote awuti, eloko nini ezosalema kuna, mpo nga napesa yango. Neti sikoyo tozwa information claire, bato bazosala mobulu ya koenlever bato, badécouvrir biso, babisi biso esika bazali. Sikoyebisanga nayana na parlement te, fo nazwa information wana. Yango ezalaki mpe nini, totiki makambo, napesi place pa Jeff abanda na actualité, tokosola mosusu après. UDPS viva! Viva! Cher combattant, ozongisa viva likolo, tomeka kosolola ata na 10 minutes parce que ngonga esi ekei. UDPS viva! Viva!